Bonjour, bonjour, bonjour. Affaire pasteur Bameko, monsieur. Ce qui bossera, église, ce qui bossera, bossera. Bino ba congolais, je vais vous dire une chose. Pourquoi ce qui moutou a pasteur a un problème, il faut boloba au nom de Jésus. Pasteur a comme toute autre personne, li kambo ya liboso na makambo na ye ba dime ya ba makambo ebele ebele oza koleka na ba surtout compte bancaire na ye botu na nanu papa wana pasteur wana yango. Est-ce que nini église na ye eza enregistré? Soki eza enregistré, eza enregistré sous comme sous forme ya église, soit sous forme ya association. Parce que ba pasteur ebele baza ba bandi, baza ba voyou. Oba boza komona baza ko loba Jésus, Jésus, Jésus mingi mingi. Baza ko sala makambo ya mabesi makombo ya Jésus wana. Bino ba adepte, bino ba obokende ko prier kuna, bino nde bozoa bobimaka ba victime parce que ba tona bazako utiliser bino pona ko vivre. Dis-moi une personne qui vit à France. Église est en France. Mais fraude fiscale est à kosalema. Attaque mutu ya nzambe, mutu ya nzambe mwana nzambe. Ba ba kangi yo ke ozana ba ozo futa ba impote ofuta ka taxe te o aza komi bomba sima ya eglise sima ba association boza komona biloko na ndenge ya mukemke mais c'est eza effraction moko munene bande onanga bozo wana nota ya ko partager video bozo langa pe ta ya ko commenter ya ko s'abonner na bo s'abonner na chaîne oyo ezanga wa bino Gilmas mutalo ba ba vérité ça ko Melamai. Boye bisanga sika ndeko na biso aza pasteur mazande ko na biso. Na titre nini ye aza ko zuwa bato batinde la kaeba mbongo na ba transfert ya mbongo atake ba dime atake ba mabonza aptra congolais. Boye bike église na poto mutako mutake ndeke na école biblique pour ako abima pasteur. Ozo obligé ta kozala mondimi pena ya solo isifika kozala na certificat soit diplôme ya pastora okomi pasteur wana e komisio pasteur e komisio mosantu te ezaka ka musala oyo mutaza ko exercer bana mboka nyoso to yebi ke mboka ezaka kotambola bien bato bazako banga kutu bazako banga ko salir kombo na bango ba meka kotambola na bosolo. Pasteur ya boy oyo aza capable ya koyiba mbongo ya l'état aza koyiba aza kosala ba fraude fiscale oyo nayo ki mama moko baza ko bono de Jésus makam mosali ya nzambe ka ki vous dit que mosali ya nzambe asala ka lisumu te mosali ya nzambe nyoso asumu kaka le problème au Congo est que soki mtu akomi pasteur ami pesi kombo ya ki pasteur to komi kobanga akomi on dirait mtu aliaka sani moko na Jésus au moment où ce n'est pas vrai. Ce sont des distractions. Batwana bazako distraire bino chaque jour na lobakango. Pasteur ya solo azate batunyo swana bazaba margia. Ba pasteur ebele na poto awa. Bazobanga okene misala. Yango bakangama na sima ya kongo ya kombo ya ba église. Babota baboya ka okende na misala biyoka bango. Tozana mission nzambe atinde biso na mission. Soki nzambe mutatinda kabino pena na mission ko sala makambo oyo. Pourquoi bozo sala ba église bandiminde ba futa ka ba loyer eza mission na yo me ozo tinda ozo senga mbongo po église na yo eza la capable ya ko louer ba place il faut bandimi ba cotiser pona ko futa mission na yo moko nzambe atindi yo na mission me baza il faut batunde ba futa pourquoi za incapable ya ko futa place nzambe atindi ozala boy oko maboy osale le boy mais nzambe ngoza incapable ya ko pesa yo mbongo ya loyer. Au moins, il y a un passé qui est venu. A quoi on dirait moi, sango moko boye. Ami qui est ici, bandit qui est le babi lobela. Maleme, na moté ma yase. Yo si kakuna, o komi ko kanisi ke. Yo kanisi ke. O zi penza nini. O gagne, o sali soki nini. Mais na réalité, batona bazako lia bino, bazako lela bino na sima. Ye.
yebisanga nombre ya batu oyo bazako tinda ba mbongo wana na ba konte wana konte ezalaki konte ya lukuta eza pe konte ya banke eza konte na yi eza konte pe eglise te eza konte personnel mais azako kosa bino botinda mbongo na konte oyo eza konte na e konte konte eglise te eza konte ya lukuta deja wana bo olie bo yeba direct ki mutu wana za muibi aza ventiré mais eza na ba mama oyo penda baza ya pamba pamba obato no bono de Jésus. Au nom de Jésus, maman, ozomona ke mutuaza ko yiba. Mutuaza ko escroqué bino. C'est un escroc. Pasteur, on a aza ko escroqué bino. Cela ne veut pas dire que po, le non abi aza escroc, nde aibi makambo nzambi te. Aza escroc. Aoko ko sala makambo nendenge ayebi, mais aza escroc. Cela ne veut pas dire que escroc aiba kake. Batulokola ba soki ba banani, ba Simon Pierre. Awangana Jésus trois fois pendant que Zalaki pembe na Yesu. E bongo mutu atika la komona Yesu te. Yaza yepe azotanga Bible ba fast ndenge moko nanga. Biso tuto zako yeko la Bible elongo. Ye asumuka te. Eza normal asumuka. Soki mutu asali mabe, il faut bozala na capacité ko yebisa mutu ana ko sali mabe. Soki mutu asali likambo ya bien, bozala na capacité ko lobake mutu sali bien parce que soki bozo yebisa batu mabe na bango te. Eza na pasi, eza impossible ba twana ba changer. Ba twana ba domina bino. Pa mama oyo bino ba tuzo ko kende na ba église wana. Boye bisanga ba ta oyo bozwaka. Ta oyo za ko lekisa na pasteur. Ta tota intimesi wana bozotanga Bible. Presque oza ko pesa ye. Soki ba ta wana oyo intimité oza ko lekisa ngona mobali na yo, na respect oza ko pesa pasteur, o pesi ngona mobali na yo. Je vous dis que ba foyer na bino ya poto. Elinga ki e umela. C'est parce que bo changer système olia mutu oyo falaki bo pesa respect mutu oyo fo bo lekisa na temps ye bangonde ska boza ko pimela bango temps boza ko pimela bango respect bozo koma ben poli avec bato oyo falaki boza la poli e pa na bango bozo lekisa ta na bato oyo ne fallait pas bo lekisa ta na bango et puis soki mabala na bino za ko kufa parce que boza ko mema malédiction. Soki oza ko respecter foyer na yo moko te oza ko mokose maudire ba pasteur wana ya bango eza ko simba aokende asali infidélité akusali infidélité basi na bango batika na bango te bazalaka toujours place moko parce que bazana intimité bazana esprit ya pardon bango bazana ndenge bazana ko memela makambo na bango eza ko permettre te baboyana me bino likambu muke boboyani meboza ko se kofe na bato baza ko bebisa basi ya bato bo bato baza ko bebisa mabala nde boza ko se kofe na bango combien de pasteurs na Europe wana boza ko kuta chaque jour baza ko sala ba scandale mais toujours kaka bino nde boza ko kende bozo kende pa na bango bozo kende pa na bango bambongo boza ko titela bango soit disant ba dime oza na famille en Afrique bande kono baza ko souffrir. Ba minelval yango yo pese rentrée scolaire eza mbongo pe batu bazako bazana posa mbongo eza la parce que frère ba ba frère de scolarité bazana ngo posa po classe zo banda mais mbo ya yo olia kotine la ngonde kono propre oza kotine la ngo pasteur wana yaza ko zwa mbongo na yo yango aza ko tonga na ngo yango mbongo na wana kaindi aza ko sale la pona ko futa ko fute la bande koneo batika na Afrique bamba nini baba Minerval ya yo baza ko telengana bozo mona teke za ko simba te ki vous a dit na Bible lobike passer a ko sala te ki vous a dit que passer a ki ko kende ko sala te est-ce que bino boyebi ba Valera ba dimi wana ba Valera mabonza nani mutebi sa bino ke eza obligatoire ba ya ko tika mabonza na Bible nini elobiango place nini et puis ce que elobiango ezolo bango na sens nini na motif nini. Il ne faut pas que ça la bilobe là parce que yo moni mutaza pasteur okizoke ne kosambe la cheye bokoma ba camarade na mwasi na ye na bana ne bosakana ka bokoma na makamu na bino nde ekomisi yo mosanto ekomisi soti ye mosanto mfo ko yeba ke ba faiblesse na bino wana ndeza ko eza ko sala ba pasteur ba koma ba matela ka bino na mitu eloko eza ko lekelanga eloko zo lekelanga. Ozo kende ko ozo tinda mbongo parce que ozo tinda mbongo na banque e kolakisa numéro soki eza fondation kolakisa soki eza fondation soki eza compte privé o kende pe ona na banque bakoyebisa soki eza compte privé soki eza privé bakoyebisa yo mais ozo sala bitinda tinda
vous avez ça transfert, bi transfert, transfert, kaka boye, parce que ça passer mutu alobaki. Mais yesika, oyebi combien de watu baza kotinde la e? Soki azui par exemple 15-20 personnes baza kotinde la e mbongo. Ye azako gagné azoke ne azana tana ya kolala bino mozola mukaka ba 5h du matin bo kende ke misala mais ye azana tana kolala ya kolala mukaba 5h du matin azana tana ye ya kolala azana tana ye ya ko ya kosala makamnyoso alingi yo mobale azoke mobale no azoke ende musala mo pasteur azako yaka koloba so dia bozo sala priere pe bo bi makambo bosala kana ba pasteur sika ba makambo bosala kana na ba pasteur yango sala kaboka ngama na ba pasteur parce que so bo bimbi ba pasteur na pepe tangso bo yako bimisa makambo yango boka ngama kana bango ngana ko prena kate pourquoi un mutu o azana mayele penda oza mama ya mukolo papa ya mukolo oyebi ozomona buzoba ba pasteur bazo sala chaque jour mais ozoka ngama na e kaka et puis pasteur azako lo banzambe apesa e mission. Mission eza mission na yote eza mission na ngate mission ya pasteur sika yo koma wana koma donateur ya mission na ye est-ce que nzambe ati yo ye alobi ke nzambe muta a révéler ya koma pasteur yo nzambe a révéler yo banda ko pesa mbongo na est-ce que yo nzambe a sa révéler ke no yo zala donateur ya mutu wana oza ko souffrir ozola muka 5h du matin chaque jour ko kende ko luka mbongo ozola mukaba 4h du matin ozosala 10h de temps na musala bazako finga ozola kolembo na musala kuna solo ya mutoki bande konaona afrique bazo souffrir yo kutu ba besoin na yo moko na poto ozoko kako asimenyo sote il faut moi sia ke na musala po asali sayo même bongo mukoza kozwa olbi ah wana za pasteur maman pasteur azangi boye bino boza koti oza kokotiza oza cirque yaza maman pasteur nani muta komisie maman pasteur nani muta komisie pasteur ba ver, bino bokoma na bino ba aveugle kaka ba aveugle ba musique e belle za wakutu eza ko édiquer batu bien koleka ba pasteur wana boyoka ba nzembo lokola yo pe ba pesa yo nzembo za eza kote ya mutu olandi ba nzembo ozo beta mabe eza kolakisa batu ezo te ya kabatu directement chaque jour. Est-ce que kozala mutu malamu il faut que ndé église na sagesse na yoka ko bien que kozala mutu boye na boye za bien te de c'est déjà wana ndé essentiel ce ko bi ke so na sali boye mutu wana ko yoka mabe osali bolamu na mokili basengi mutu ko zala bien na batu nyoso zala bien na batu nyoso mais bino ko zala bien na mutu nyoso il faut ko kende ke église na ba église kuna ba infidélité batu ba koral bazako sala ke fidélité pasteur azola na ba ndimi na ye mais bino boza wana pona ko soutenir wa batu wana ça veut dire que boza ko autoriser ko permettre ba bêtise wana salema mama osoki Lydia ozako zwambongo nayo ozako tinda ekoma 1300 ezala kusumi combien de euros 1000 soki zwaka ta 1200 euros 1200 otindela ngo ndeko nayo na Afrique tin pesa ndeko nayo kaka na Afrique oza na posa ya 1200 euros 1000 euros ya pamba oebi esengoni mutu wana kozala nango me yoktala ba nombre de fois ozako tinda bambongo bambongo ngo eza pezo kene na nzela ya mabe pendant que soko tinda ngo chebino nde cousine nayo soit neve nayo noko nayo mutu moko boye obikisi na maladi otangisi na 1200 euros soko bande ko tangisa batu ba école secondaire wana nde basili sa pe école secondaire moza ko bebi sa mbongo e pa batu lokola ba batu lokola ba passer ba kosali sa ko jamais na vie soki lelo ozi probleme ba passer na ba kobosa nayo passer za wana pona ba intérêt na ye objectif na ye bo pesa ye ba dime et objectif na ye bo pesa ma bonza objectif ya passer yango wana objectif na ye nyosa ko loba wana il faut boloba ka amen a convaincre yo parce que bango ba koma kote ya makambo bino bo sepela nango jamais akotika la koloba soki oza musumuki na ba comportement na yo abandiko gangela batu aebi batu belo baza ko sumuka na beglise wana naza ko protéger bango parce que batu wana ba pesa ka ba dime ba pesa ka bacheka mabonza mais soki ba pasteur a lelo ba koma ba pasteur ya ba opportuniste nangozo mona ba tulokola ba Denis Lesi ba pasteur boss ba Marcelo ba pasteur tout wana ba ventiler objectif na bango bo pesa mabonza balia
soki pasteur aza ya solo ai abi misapena ba verser ya solo abanda ko bisa batu mabonzeza la yesusu teza la volonté ya mutu okomona batu wana bakotika la jamais côté ya bongo parce que baebi ke wana ezo objectif na bango ke objectif na bango eza mabonze kota mabonze kota bota la ba prédication na bango ezo kende selo ba besoin ya batu ezo kende te selo nzambe nzambe alobi repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Wana nde pro prédication. Repentez-vous. Mais bango ba teka pe ba repentance cité. Bango ba koma ba conseiller ba foyer, ba conseiller financier, bango nde bande ba pasteur akilelo. Azukoluka verset oyo ayebi ke ko toucher ba tupo ba tuba pesa. Mais tellement que bino pe boyoka kana bino te bozokaba na mbongo bokami pe nzoto. Bokabi mbongo, bokabi, oke pe na soki li jaona pe akaba pe nzoto. Batu wana yosu, tosu akaba pe makambwe bele. Soki komi komi waka ya mbongo. Ba nzoto pe ekaba ma deja. Me, nga na loba nga ya loba kaka, na pesi poe devina nga. Paski ba pastero, ba na poto, ba baza, ba ventire ya tro. Batu bele ba ye kaka na objektif na bango ko shekula, ba shekuler, ba mushina. Bango wana ba pasteur. Nga kende gliste, so na zana posa ya Bible, na tanga ka Bible na nga, na tangi na nga na esprit ya bien, na fsori na kopra na prier, na ndenge na nga à la maison. C'est ça l'essentiel. Tokutani. Gilmas. Bye.